Chefi Andi Ladio Muzulu. Senga na ye ako akotele melabiso papa Jerry Luvunza Dio, directeur général à protocole Telema bandeko bapesa yo mbote faki. Tokopesa ndeko na biso mbote ye azali directeur général ya protocole pe membre ya cabinet ya mokonzi ya boule ya mboete a se déplacer po ete aya awa babengaki deja ngai po baloba ete azali na message oye akopase na biso to ba protocole ya mboka Europe mobimba. Sima ya kopesa ye mbote nde tokopesa ye micro po ete ako akopase message oye azali nango nde tokopesa papa na biso mbote esengo pe ya lokumu oye ezali na ronde na ye na kombo misato ya bule na kombo tata mwana molio mosanto nde tosengi na ba protocole bolekisa biso papa DG awa po ete aya kozwa maloba liboso ya biso bonso. Na kombo ya tata ya mwana ya molio mosanto, ba mama na ba tata, tozongisi merci, ndenge tozwi maloba. Tokokende molayi mingi te, ezali mokolo ya feti monene, mama azali kati na biso, mama azali na maloba ya kopesa biso. Biso tokoloba mingi, ndenge epesa mili biso, tomeka kopesa libiere, na likambo ya protocole, ezali kobetisa mabaku mingi. Nde tokosenga bolimbisi na mwandi mbola oyo tokoloba soki ekobetisa libaku bolimbisa biso tolingi kaka tobongisa ndenge mokonzi ya bule azali kotinda biso. Ba mama na batata elekaki mikolo ebele na mboka ya poto kosangana boye ezalaki lisusu te. Kasi elingaki mokonzi ya bule azongisa ba nation pamba te ezalaki même fete ya monene boye okomona chaque paroisse na poto azali kosambela na ndenge na yango. Me lelo ezongi lisusu ndenge ezalaki kosangana boye ezali kitoko mingi mpona kolakisa unité ya Lingomba nde aplasaki oyo tozali kobenga partout ba pasteur nationaux bango bazali ko coordonner na ba makambo oyetali nyonso yena. Ba mama na ba tata, soki tolobi tokolobela likambo na pré-séance eza na tina yambo toza kopesa remerciement ya mokonzi ya bule ndenge alobi ndenge tokomisi ye alobi boye bakisi oye asengaki na kanisa biso nyonso toyokaki yango message etambolaki partout tango nayaki bakisi wana ekomaki na nkamba mpona kosokola bandaku ndenge le 6 avril azali koyamba bakonzi ya ndenge na ndenge
Ngai moko lisusu nazwa kinde avion na kedaki kotika yango na nkamba osito ekomaki osito apesa ki lisusu nzela na yaki kozonga pona kulandela makamu mususu ba mama na batata likamona pre-séance lelo ezali feti ya papa nkulutu. Papa nkulutu toyebi azala ki administratif monene soki to senga ki maloba po ete to limbola posa ya mokonzi ya boule ezali nini oyo ezali kosalama na nkamba esalama partout ndenge bato bazali kofandela na nkamba esalama partout ndenge bambote ezali kopesamela na nkamba epesamela partout pamba te mutu nyonso soki auti wapi soki atali ndenge ezali kolekawa akoloba c'est que nankamba pe elekelaka ndenge wana mwa ba kote ezali yango tokomeka un peu kopesa lumière tokokende vraiment mbangu mpona temps ba mama na batata nde vraiment tokosenga likambo etali pré-séance botikela yango nanu ba protocole bango bazwi ndakisa ya kosunga lokola lelo tomoni ezali chance presque ba responsable ba pasteur paroissio nyonso ya poto bazali awa nde to profite toloba ndenge nalandi secrétaire national apesi bambote awa naza kotala yango na liste na ngai mwa ba kote ezali moto nyonso oyo esengeli azwa mbote ba mama na ba tata lelo le 17 naza koloba na kombo ya tata mwana molimo santo mokonzi ya boule na nkamba soki osote moto oyo esengeli ezwa mbote soki azwi micro okomona ye apesi moto wana mbote donc c'est pour dire to respecte pré-séance ndenge yango ezali même efandeli bambuta mingi baza ko se plaindre biso na paroisse na biso toza néglige biso boy nyonso wana makelele na moma oyo papa aza na posa nango te ba mama na batata pamba te esika touti touti mosika esika tokomi tokomi pene pene ba mama na batata bokonzi nyonso eutaka na nzambe mais curieusement biso na lingomba soki ba nomé mutu lelo tokozwa nomination wana on regarde comme ça on dirait tozo tala faux billet est-ce que signature yo papa penda mutati non ba mama na batata nzambe soki atie mutu pesa mutu wana lokumu na ye ayebitina et biso pe batu toza kozwa ba poste ba mama na batata ndenge mfumalongo papa diange na kunti malobaki tangu ba pesi yo responsabilité mitia responsable ezanatina lelo yo ndenge mbuta moko tangu azalaki mokonzi ye atie ba notification azalaki directeur national na département moko songolo tokotanga te alors mukolo tangu alembi babi non il faut tia mutu mususu oyo aza makasi batie mutu mususu oyo azalaki inspecteur na ye ye akomi directeur national mbuta wana ke mona papa papa place oyo me ngai vraiment bana na komi inspecteur me place oyo papa vraiment papa le meilleur temps ozalaki directeur national kasi yo mutu tia ki mibeko oyo omoni ba mama na bata ça nous rattrape il faut to éviter na ba paroisse mususu okomona je ne cite pas les noms mais nazo pesa exemple général pasteur to ba pasteur mususu bako pesa ba mbuta mbote ndenge sengelite ils sont nommés par les chefs mais lobit lobit tango yo ko koma mbuta ça te rattrape mais nous on nous salit pas nous on nous néglige mais yo tango zalaki wana tu négliger les autres yango moni mokonzi alobi topesa éclaircissement mbote ndenge ezali kopesamela na nkamba mbote epesamela bisika nyonso même efandeli nakopesa exemple ntango nakoti observation ya liboso natali
mise en place. Ba mama na batata, hier je parlais avec papa Bienvenu. Chaque fois s'il y a un problème, na ba manifestation minene a tout na rapport conseil. Ah to koki ko sala ndenge ni boye boye. Nathalie sié tala boye boye. Pambate mise en place et de pandaka na cérémonie. Mais et loko moko e fouti kala uniforme ko fanda ya papa to ya ba conseiller direct pe famille sainte. Na lingi kolobanini. Ndenge mama azali. Na sima ya mama esengeli kaka bana to ba bokilo to ba garde. Point final. Quel que soit ça les amouke, mieux vaut ko panza ndenge to pandi boye. Mais na mikolele kaka to kotala na ba image. Okomona mama afani margari ngaka ko fanda mingi na se. Mais okomona même bambuta kabine ba tena simama. Non non. Bamana batata, tobongisa. Ezanantina papa nous observe. Balobi salela nzambe na yo tango azali surplasté. Tozana mbuta qui est aujourd'hui pasteur national. Il travaille. Katinaye azana bureau. Mais nako pesa na bambote. Bolimbisa. Voilà. Et Sengeli, Nabiso Kobandaka, Naba, Batunyon se basala kana l'État. Bato e basala kana l'État, Boteleba. C'est comme ça que ça se passe pas. C'est préséance na lingomba, Nabiso e bandaka na se, et yeko sou kana likolo. Donc, par ici, les autorités et fonctionnaires de l'État, ils peuvent être parmi nous. Et que la paix bénéfique pour nous voir, ah, Songolowana Ndjo Kazalakana, l'État place boy. Si on a un dossier, on va le voir. Une façon de découvrir Batouébele. Après, il y a un non-kimbangiste. Ce qui est long, il y a un non-kimbangiste. Il y a un kimbangiste et il y a un témoignage. Pré-séance, il y a un tanga, il y a un salama qui est dans le Koutakan. Il y a un tolobi. Tomokondialingi et salama partout parce que comme ça déjà c'est l'image d'un kamba. Après toyé na ba concierge ba junior na après ekei ba catéchiste les diacres na ba diaconesse mais na moni a wata na zolanda on n'a pas salué tous ces gens là ba pesa kabangombote pambate ezali ndenge mokondia boule azali kotinda. Les responsables des mouvements, associations et services, na niveau ya ba paroisse, c'est très important. Il faut toujours, même na niveau ya ba chorale, batouana kope sa kabango bambote pa mate baza déjà bambouta. Toye na ba longani ya ba pasteur, c'est-à-dire net ba pasteur na biso ya ba paroisse, nenge na moni ba tandami wana. Balong ami na bango, sengeli ko pesa bango mbote. E na sima ba pasteur, oyo bazana fonction te, sengeli ko pesa bango mbote. Après tout, y na ba responsable ya ba mouvement association, na ba niveau ya ba paroisse nenge na lobby. Toleki tokena niveau ya nation lokola awa nation des ali ba pesi bangombote soki esili ne natango wana secrétaire national akosenga na sengi na pasteur national pe bureau na ye mobimba ba telema to pesa bangombote c'est comme ça que zalaka to sengi na directeur de cabinet na ba sali nyoso ya cabinet. Apprendre qu'on invite pasteur national à y aller pour qu'on continue suite, il y a un généraux. Et puis, à y, si suite, il y a un généraux, à qu'est-ce qu'il y a dans le collège. Ce qui va mouta ya collège, bazali. Ce qui a silici, accueilli dans le cabinet. Cabinet sili, accueilli dans le banankole. Banankole a silici,
na bana kole asilisi nde akeyi to sengi na bana ya ba papa batelema nde batelemi soki asilisi balongani ya ba papa soki asilisi aye na ba conseiller direct et akosuki sana mokonzi abule soki azali soki mokonzi abule azate donc ndenge mama azali awa akosuki sana mama ba mama na batata biso to sali ya biso devoir to lobi boye pona nini bokonzi nyonso itaka na nzambe totosa tangu lelo batie muninga totosa lobi pe kozala tour na yo bakotosa soko neglige ça va te rattraper soki azar na mokili ezali te ba mama na batata na lingomba pe ezali te témoignage mama kana zawana na yebiti soki ayebisaka bino yango lokola ezali date ya papa nkulutu tangu papa nkulutu akufaki tata moko ayaki na ndaku ya mama kana na yebiti soki abetela bino pasi azalaka na bino awa tata wana ayaka na fleur pona cha na depuis ya papa nkulutu erele kaki akeko bombisa na ndaku ya mama kana na bandal voyez centre avec bandal eza musikate ayebisi mama kana lobi ah na yaki retard falaki na tia fleur na nzoto ya mwana papa simo kimbangu il n'était pas kimbangiste mais ere leki na koya lobi me yobo mbela ngai parce que to perdre mutu a munene na kati na mboka oyo ayebisi mama kana elle est là c'est elle qui m'avait dit na kendaka kotala mukolo mususu papa nkulutu comme azalaki koyamba tout le monde c'est le monsieur qui disait azubi ki na fait alobi mon fils on doit faire un exercice abandi kotanga ce qui tozi net papa nkazi to tieye na place ya ministre ya finance nenge nini oh oui ça va aller ce qui tozi papa marcel to tieye na ministre ya justice ah oh, oui oui attendi tout le monde composition ya gouvernement et comme qui ba une heure ba heure tardive papa nkulu to yebisi le monsieur abi mon fils rentre to continuer ba ko sakala na biso plus tard le monsieur est rentré chez lui à 5h du matin à tir radio na mutu a meto bazotanga ordonnance na Guadolite na Mobutu ba kombo oyo papa nkulutu azalaki ko yebisa ye yango wana batangi na ordonnance il s'est posé des questions est-ce que à ce moment-là il y avait pas de nini oh, et comment ki na Guadolite er nini po ba betango na machine pour batanga na 5h après le bia bana ya tata kimbangu bazandenge mususu ils sont pas comme nous voilà ba mama na batata là c'est Mobutu qui a nommé le feu président Mobutu qui avait nommé mais muta sala ki yango papa nkulutu lelo le 17 tolobeli likambo ya ba nomination to respecter préséance surtout ceux qui mon konziabule a signé. On m'a appelé une fois na Afrique du Sud na ba protocole ah papa DG mubulu ezali awa ba nomé batu batu ba boyi et qu'est-ce que nous allons faire na yebisi bango nous nous sommes les protocoles donc les gardiens de la préséance quand les chefs signent mutuana chakiti na ye afanda kimbangizme oyé oyonga na yebite mingi boyebi. Vous voyez, moi j'ai appris quelque chose. Il y a mutuya ekolisa kondimananga na mama kana. Une fois pour na kosilisa, papa fokise la. Na 2004, ayaka na nkamba. Je l'ai appelé chez moi. Na kisasa, on a partagé un petit rien. Alobi nanga, papa chéri. Na sololina papa. Papa alobi. Les cambomoko ngel lobama na mbanza sanda meyako lobango papa kimbango alinga lobalika na mbanza sanda meyako lobelango wate akende kolobela yango na mbanza sanda
Je dis à papa Fokis qui est là, naïpsi papa Fokis, est-ce que mon idée que papa lobi makambumi balé na likambu moko? Donc c'est lui qui va parler à Manzansand. Et comment qui n'a ngai si j'ai ya ma bondeli et na bénéficia qui n'ango pambatina yoka ki payandeko. Voilà ma maman na batata, ce qui n'a pesi ba témoignage na sens que nga ce qui na yebite, je peux apprendre chez vous. Bino pe ce qui boyebite, boko ki kozwa pa na ngai poto pesa na mayele. Nenge mfuma mbanza za laki koloba, bana mpuku na seya basinda, bazo pesa na mayele. Biso to za laka pembeni ya mokonzi ya bule, toyokaka mingi. Mukolo wana soki alingi akoyebisa yo telema wana za la temwen. Me mingi mingi ezalaka regre. Na makambo etali ko konteste likambo oyo ezako uta na nkamba. Voilà, ba mama na batata, to suki siboye, mama azali, ezali feti ya monene, mama nde akolendi sabiso na komba tata mwana molimo santo. Amen. Tika to kuka kotonda maye oyo papa DG alobi na biso, na kombo misato abule, na kombo tata, mwana molimo santo. Merci beaucoup. Batata ba mama to bonga mapoete to telemisa mama conseillère directe ya mokonzi abule mama Mwilu Marie telema poete bana otopesa yo mbote esengo. Soye to pesa mama na biso mbote esengo pe alokumu na kombisa to abule na komba tata mwana mulimo mosanto nde mama ko tele mapweta ya mbambote ya mokonzi abule faki.
Manifesté et sengo na biso na mokoloa le 17 mars. Kimbangisme oye! Toko pesa papa na biso mbote. Paya zali na kiti na ya bokonzi. Azali ko mona ete 4e nation du monde. La France bazali ko pesa ye mbote na ngonga oyo. Je vous assure et ningisaka ye po tozali kati na ye. Tozali banani motema ya nani ya papa. So ki to ningisi kuna pe aninganaka. Eza bongo to bongo te. Bayo kana bango lukunya batu mususu etali bango. Mais biso to ali nini 4e nation France oyé. France oyé. France oyé. Oyé, oyé, oyé. Motema ya papa Simo Kimbangu ya nani. To pesa papa na biso Nzambe na biso mbote na kombo misato abule na kombo tata mwana Mulio Mosantu, ndeto pesi mikro pa ya mama akwa kolendi sabiso. Na kombo ya tata mwana pe tata Mulimo Santo. Papa nini toloba na mukolo mwalelo ya isengo. Ya solo mukolo anezalaki mukolo moko ya pasi. Natina ya kozanga koyeba.
Maya Miso Bimaki. Vilvorde na Belgique et Tondaki. Bana na yo Europe. Mikanda pe na tangwa na mingi. Tozalaki na yangote. Mais bana na yo bayaki pona ba pesa yo un dernier hommage. Papa Kulutu. Tala musala na yo sali kati na Europe. Po nzambe ya kosala kaka kati na batu. Lelo ba porte na bino ezali ya kofungwama. Bana na bino basengi makambu ya ndenge na ndenge. Tala pasi kati na mokili. Surtout na mboko yo tobengi paradis terrestre. Tala kuna na est batu ndenge bazali kokufa. Liwa pe ye kati na mokili. Ba maladi ya ndenge na ndenge. Oyo bakoko na biso babela kite. Biso tokomi kobela yango. Pase ye kati na mokili. Ya solo nzambo tindaki biso te na mokili to ya komona pasi. Me satana aboti bana ne bele. Oyo azalaki pembeni na bino bobwaka kiye na mokili. Ya ye aboti pe bana na ye. Asangani na ya bino pasi ye kati na mokili. Metosa ne likete chaque chose en son temps. Suka ya likambo komi pembeni. Pesa biso makasi to sale la bino na solo. Tango ekoki papa nazali nani. Tata mote ya tei biso telma kitoko na ebite na koloba nini na bana na yo. Iyaka koloba kati na ngai. Mate yango pete ya nangai moko. Po awa bateili biso banso. Pambate nul n'est parfait sur cette terre. Malgré nzambo sengi toza la parfait. Ya mwana papa. Bana no mingi ba se déplacer te. Natina ya pasi ya nzoto pe ya molimo. Ba vandi na bandaku. Biso peto ye malgré ba pasi. Tozui ba tonga ba traitement ya ndenge na ndenge. Tomeli ba kisi ya ndenge na ndenge. Menatine sengo to salina yango pe me biso nesiko yo zalana biso banda tango ititango ko yawe lingyo nzambe salema na kombo ya tata mwana pe tata molimo santo. Amen. Na kombo ya tata mwana pe tata molimo santo. France oye ya solo to monete malili ezali mingi te. Mais mon colo ya lelo vraiment journée où c'est dessiné yango moko. Lelo ezali mon colo monene tozala vraiment na esengo. To laksa nzambe na biso ete to bosani ete biso bana na ye malgré mabunga na biso. Papa Kuluto ye. Ah la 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 la. Tata Molimo Santo ye. Tata Molimo Santo ye. Tata Molimo Santo oye. Oye, oye, oye. Papa Kuluto ye. Papa Mfumwa Mbanzo ye. Papa Mfumwa Longo ye. Oye, oye, espoir du monde, nous sommes. Ba tata na ba maman tellement nazane sengo makasi lelo. Malobe zali mingi te. Pour ceux qui natalisa lango, ah la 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 la, lelo vraiment, moutounion ce si kazalaki, aye, natina ya journée ya lelo. Allo baka yango, ça fait plus de 30 ans avant Tokoma, na 92.
ya solo tata motei ndenga lesibiso esika na vandi na lobi mena koloba lisusu nini ona kubakisa papa tei biso kitoko ye pazali ndoi ya papa kulutu bando ine batondi awa j'espère ba yelie kadwa kitoko bongo mozo seka nini lelo ezali mokolo na bango eza boete ya lelo mokolo bandoyi bango batali boso balakisa biso le bon exemple eza boete ya ya solo batata nanga na bamama na ngai nye nye tata motei ndoyi ya papa kulutu alesi biso kitoko na bandi biso bon soto landi ye attention na biso ezalaki epai na ye lokola professeur azali kopesa cours na bana na ye bapapa batei biso pendant plus de 30 ans toyebaki papa kulutu azalaki nani ndenge papa uti kodevelope atie bapapa nyonso na kati tozali na niongo munene mpo na papa kulutu biso bana Europe tozwi privilège chaque année papa azalaki koya ya solo tozalaki ko se réunir te mais je crois que j'en avais parlé la fois passée le 12 février Batu bakouta France, ba étudiant, bisopé tozalaki na Genève, papa Zovan danandaku, na lobela ki yango la fois passée. Batu bakoya kakota la papa, et c'était des kimbangistes. Mokolo musu papa réunir biso na Genève, à lobi. Bozwa ba coordonner boluka moyen poete bokutanaka bo banda ko sambela l'idée venait de papa kulutu a pesibiso likanisi to s'organiser ya solo batata na ba mama. Il a fallu nzambe ya kovanda kati na batu. Ndenge ba nzambe ba utaki na bango likolo ba kiti na se ba ye kovanda kati na biso po bate ya biso. Ngana komia wana Paris na 1966, il y avait des kimbangistes que j'ai trouvé sur place. Mutuna mutuna ndako na ya sambeli. Mais on ne se réunissait pas. On ne savait pas par où commencer. Mais il y avait des kimbangistes. Et moi, j'habitais chez Papa Mvwendi, qui fut le premier directeur des écoles conventionnées kimbangistes. J'habitais chez lui et son épouse. On était des kimbangistes. Il y a gens qui se loquaient et se trouvaient aussi à Paris. En stage dans le cadre de son travail. Papa Watula Mathieu, qui avait fait l'accident avec papa, qui est de Brazzaville, était diplomate ici à Paris. On se voyait les week-ends, mais on ne pensait pas à faire un culte parce que, comme je viens de le dire, on ne savait pas par où commencer. Mais c'est grâce à Papa Kulutu qui nous a donné cette idée-là parce qu'il était Dieu. Dieu utilise les hommes quand il veut faire quelque chose. Kimbangis moye. Batatana ba maman. Musala ya pasi ba pesi yango bana ya batu ba monela yango pasi. Papa Kulutu asali musala oyako kaki ko sala
na leta toyeba ki musala ya salaki ko banda kuna na tiela tia ye Kinshasa. Il fut ministre du travail et de la prévoyance sociale. Papa Kulutu Mokolo Mususu alobi, je suis venu sur terre pour améliorer le social de l'homme noir. Parce que l'homme noir, partout où il se trouve, il est toujours en difficulté. Et je suis venu pour ça. Il y a solo tango musu na ba prière nga lobi mais papa ti le lo amélioration ngo ya l'homme noir nga na na moni ango te tala passe soki totali soko tali ba noirs américains soki otangi mingi oui ozana poste ki toko na États-Unis mais soki otangi mingi te ozano kaka na passe. On voit cette différence là. Ba tatana ba maman. Qui était papa Kulutu? Ba teibiso awa. Il avait déjà prédit sa date de sa transfiguration. Koloye suna ba ye kolinaye. Aye bisi bango na keko bomba ma. Pona moni mikolo nange belemi. Na sala mabondeli bino pa botikali botikala ko sala mabondeli. Iya se déplacer a keko sala mabondeli. Metango azonga ki akuti bango basali nini? Balali. Ba papa ba keko bomba ma. Ba ke iko bomba masikoyo bisoto zo sala nini? Tolali ndenge nini? Distraction. Bakeyi ko bomba ma tokomi ko sala oyelingi biso. Me balobi mboka na biso ezali paradis terrestre. Balobi na biso to envie l'étrangeté. Parce que mo cannabiso ekoleka même les États-Unis. Tondi makayango? Tondi makay? Nous avons cette conviction. Ah bon? Na sepeli. Pambate soki to tali to lobi ah. Bango bazana combien de cars? Biso combien? Mais soki to tali bango si basali makamunyo so ya mokili. Bisoto rosala nini? Bisoto rosala koleka. Toko lakisa na mokili ke bisoto fandi na Nzambe. Ya solo papa Kulutu atika ki biso na Belgique. Et pourtant nous étions préparés le 2 janvier 1992. Wanande ya suka. Papa mfuma longo to yeb histoire wana koma na biso loko la récitation na tangwe ko yaso ki to sali suna mokilité papa Kulutu ko kende ou bien ga yim fuma longo na yeba ki maloba ya papa papa soka tangi papa Kulutu fwa tanga nano mfuma mbanza bongo ye na suka. Metango na yoka ka message wana ikuta kinga na Espagne na lobi ah papa yebisi ndenge bako kendela parce que jamais ko komitia avant papa mfumwa mbanza. Je n'étais pas bien ce jour-là. C'était un dimanche. Mokolo na yoka ka message wana na lobi ah bako kende papa Kulutu ko kende liboso. Papa mfuma longwa landi, muta kusukisa papa mfuma mbanza. Ya solo papa Kulutu akei. 3 mois après, papa mfuma longwa akei. Et tout le monde s'attendait 3 mois après. Nani akende?
menzoka programme ya nzambe na biso bate kokanite. Papa mfumwa mbanze resta avec nous combien d'années? 9 ans. Papa Simon Kimbangu na Elizabeth Ville. Asala ki combien de temps na mabele? Église oyo ezandenge mususu. Il y a toujours des parallélismes. 9 ans après, papa Simon Kimbangu, balongo lié na mabele, le cercueil intact. Bafungoli cercueil, balongoli couverture et salaki likolo intact. Balongoli papa Simon Kimbangu na cercueil, puisque ba papa ba mema ki cercueil mususu. Mutango zali kaka comme si c'était il y a quelques minutes qu'il vient de partir. Lisu moko ekangami mususu za kotala na mona filme wana batata na ba mama kimbangizmo ye. Tozana nyongo munene batata na ba mama. To bongwana. Bipai to uti musika. Bipai to zali ko kende tikali musika te. Ba surprise ezali. Ba surprise ezali koya. Toko yemba ka banzembo ya ndenge na ndenge. Banzembo na biso kozala ka inspiré. Papa kulutu soko komeli lettre. Soka zui courrier na yo, surtout biso bana poto, en tout cas, 2-3 jours après, il faut appeler sa yo réponse. To vanda kina papa kulutu, son souci était de nous voir un jour de l'autre côté. Là où ils sont actuellement, c'était son souhait, parce que nous sommes ses enfants. Nous avons été dans leur école pendant plus de 30 ans. Batata na ba maman. Papa Kulutu. Asali makamusi ebele. Na bo makuna na colonie scolaire. Bayaki koye baye bien après qui il était. Allah si bango miracle ndenge na ndenge. Yango na batata na ba maman. To changer le fusil d'épaule. Pardonnons-nous mutuellement. Lelo papa Simon Kimbangu kianga nyaza ko loba. Ba wey ba koya to ba koya te. Ba koya hein? Est-ce que ton zima kayango? Mokolo wana. Makambo ya minene ko salema. Tout va s'arrêter. Na seconde. Mi tuke zalaki na nzele telemi. Yo muto zalaki otambo lo telemi. Na likolo avion wuti ko dekole et telemi kaka na position wana. Nyo se koleka na seconde. Mbala moko makambo ko baluka. Oya ko tambola na solo ye wana ko continuer ko tambola soki aki na voiture za ko kende kimbangis moye tokoloba mingi te kote wana tozala bomoko. La France est une force. Oyo papa zali ko konte na yango parce que na France bandi me bazali plus qu'ailleurs en Europe. Même en Amérique, et ça a été, hein? Ce n'est pas un hasard. Les lots ont sa papa m'a beaucoup. Bah, c'est un biso $30. T'as repé ça, t'as repé ça, t'es. C'est PKOYE. Oye! Binope Bozana Nyongo, hein? Boye Biango? Ah, les lots vont salam ou salam gitoko. C'est PKOYE. C'est PKOYE. C'est PKOYE. La colonie dit,
misala. Et ça, je ne savais pas. Je viens de l'apprendre. Korekioye. La victoire est certaine. La victoire est certaine. Fluki wo. Ah, bakolo fete. Bino, hein? Ah, le lobo rosala makamoto go rosala te. Onobi. Makelemeleki. Ah, nazane sengo. Papa pasteur, ozoyoka. Makelemba kutu zakuna. Ah, nasepeli ndengo yo. Jete ki oye. Ah, jete ki. Milongo mi banezo ya kalate. Toye bi yango, eh? Mama rangai. Dirija oye. Na yebi to sa ne sengwa papa kulutu. Eza bohete, eh? Eza bohete. Ah, mama nangaye, tale bela batu. Metango to kosala misala, to kendeki na Nantes, bandeko nangaye. Vraiment ya solo. Oui, on dit que l'union fait la force. Mais moi je pense que c'est la qualité qui compte. Eza bohete, eh? Parce que deux petites paroisses nandimi kutute ke bakoka ki une cinquantaine, je ne pense pas, mais musala basali na lobi papa pasteur kuna kututi na ko baksela ki tendenge to elaka bo bakisa poto sala chiffre rond ezala kite batuana. Vraiment non bandimi basali, hein? Est-ce que to zate, hein? Ah. Ouais, maman. Oui, papa. Un détail important. Oui, j'écoute. Au télémaki kututé. Ozagi no kuvanda. Ntinsa no sansa ki kuvanda. Au télémaki tende ko télémaki. Na télémité papa. A tokité. Na tokipété. Mais awa angaye. Donc photo et le baba ndibo a to prouver, maman. To prouver. Biso pe photo de la sangwa. Aïe aïe. Papa ndenge to fandi awa. Mais to koko kamo to salipe 30 000 ou plus. Ne fût-ce que 50 euros chacun. E koko kato e koko kate. Mais tango to kobanda misala. Ah, nzambe nanga ye. Papa kunaza ko loba. Mote ma pe slogan ngonga na moni pe. Nga pe bitia tia ma wa mingye. France ye. Ah, nzambe nangai. Na bosa ni banani. Apaki oye. Oye. Jeje ki oye. Oye. Protocole oye. Oye. Bambuta oye. Oye. Banani lisusu. Croix rouge oye. Oye. Nani. Faki nanu. Gaki. Ah, Gaki Oye! Scout toujours! Ah! Ba réponse est au Pesa Mawa. Ah, Nzambe Nangai. Ce qui kaka chacun de nous mettait, ne fût-ce que, oh, bako koka 50 tilikolo. Oh, yo peut koki 20 euros. Mais que tout le monde mette la main dans la pâte. Nazolo Banabino, papa penda ko sepe la koka moi. Metango toko banda ba mususu observateur département de mepes ala kanango moins cher banda na croisa ki maboko. Ah, papa mfumo longo alobi, ne pleurez pas papa Kulutu, c'est dommage que vous ne pouvez pas le voir là où il est en ce moment précis. Yepetango tiki biso
maman, quand je partirai, n'essayez pas de me pleurer parce que je suis venu vivant et je rentrerai vivant. Nzamba kosaka. Oui. Bango bazali bomo itilelo. Bisopeto lukato kizonga vivant. Mais ba pesi biso ba condition misato. Bolingo mibeko pe misala. Misala yango toko sala tout à l'heure. Papa lesi biso kitoko. Vraiment ezu esika kati na mitema na biso. Lelo fête monene. Fête monene ya nzambe na biso. Ndenge azonga ki na kiti na ye. Yango biso na niongo tozali na yango malamu tolongola. Tolongola niongo tozana yango. Pamba te humainement parlant sokozana niongo muto moni ekakaboye obando katsa balabala. Bongo ya nzambe ko kimela wapi? Balobi nzelango ezalaka kaka moko. Papa Michel na dirija ko na botie langa sono pardon. Bosala noki na sili sesika wana.
Mwana,